Shalom, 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 peuple de Dieu. Bote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bokoki kolanda biso pena na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso to banda ba exhortation na biso ya sango malamu tokobondela pona kopesa Nzambe tata merci oyo apesi biso tango kitoko oyo. Seigneur topisho merci pour tozali malamu kombo na yo ekumisama kombo na yo ezana lokumu ezali kosika tango oyo na maboko na yo Nzambe tata ezali ngai mwana yo Nzambe kosala partage ya sango malamu ngai na bandeko na ngai nyonso oyo bakozala connecté na biso tika ete oyo nyonso tokosolola ezala oyo ekopesa yo lokumu pe nkembo Nzambe na bomoi topisho merci pour tozali Nzambe tata na bule na kombo na kolo Yesu Masia o azali nkolo mubatili malamu nde biso nyonso tobondeli na kondima lokola mutu moko tolobi merci Seigneur. Amen. Mbote libota na nkolo topesi bino susu bambote mingi bisika nyonso oyo ekutami bino kimia na mokonzi ezala penza likolo na biso nyonso na pokwa na lelo tokotanga na mukanda na Luka tofunguli ba Biblia na biso na mukanda na Luka 13 tobandi yango na 1 kino na 5 bongo tokotanga lisusu ba verset mususu oyo pena Nzambe akosunga biso mpona kotanga totangi liloba na Nzambe na kombo na nkolo Yesu Masia temi na biso ya ba exhortation oyo ezali ete kobongola motema yango nde temu na biso ezali ete tobongola mitema temu na biso ezali ete tobongola mitema to changer ba caractère na biso yango nde za temu na biso tokotanga liloba na Nzambe na kombo na nkolo Yesu Masia kobongola motema to kokufa mukolo moko batu mususu baye kolobela Yesu makambu ya batu ya Galilei oyo Pilate abomisaki tangu bazalaki koboma banyama pona kopesa mabonza na Nzambe. Yesu azongiseli bango lokola batu yango ya Galile bakufaki ndenge wana bokanisi te masumu na bango eleki oyo ya batu mususu ya Galilei te kasi nalobi na bino soki bobongoli mitema te bino nyonso bokokufa kaka lokola bango. Bongo batu 12 ya Jerusalemi oyo bakufaki tangu ndaku ya Silowe ebukanaki bokanisi te mabena bango eleki ya batu mususu nyonso ya Jerusalemi te kasi nalobi na bino soki bobongoli mitema te bino nyonso bokokufa kaka ndenge moko. Alléluia peuple de Dieu. Lelo tozolobela concernant kobongola motema tozolobela concernant tobongola nini tobongola mitema to changer ba caractère na biso c'est-à-dire ba caractère na biso biso batu aona mukili ba caractère na biso eza penza ya malamu te na miso na Nzambe yango na Nzambe tata atindelaki biso liloba na ye pote liloba na ye oyo atindaki liloba na ye oyo yatindelaki biso pote liloba na ye oyo epesa biso forme tozwa forme ya lolenge ya Nzambe lolenge na biso ya kibumutu elongwa pote lolenge ya kibumutu pena lolenge ya kibumutu eboyami na miso na Nzambe po kibumutu na biso etindaka biso mingi na masumu kibumutu na biso mingi etindaka biso na mabe yango na Nzambe tata atindelaki biso liloba pote liloba eya ko corriger biso liloba eya ko dresser biso liloba eya ko changer biso po tozwa forme ya Nzambe. Alléluia peuple de Dieu. So tozali kotala awa na Biblia tozomona ete awa liloba na Nzambe lobi na biso nini liloba na Nzambe awa lobi na biso ete kobongola motema to kokufa na nyonso mibale wana balobi ete kobongola motema to kokufa na nyonso mibale wana ndeko oyo olingi nini po awa na se awa na mukili
biso bato pina toyebaka te eloko nini biso tolingi. Po c'est-à-dire nzambe asalili biso mokili, nzambe asalili biso mokili pe asali nyonso kati na mokili, asali nyonso pote mutu azala na esengo. Asali nyonso pote mutu azala na esengo. Asali nyonso pote atalisa bolingo na ye te nzambe ye azabina na bolingo. C'est-à-dire to poussa na epai na ye, to zonga epai na ye. Mais ezala bongo te bato balingi ko poussa na epai na nzambe te, bato bazolinga kozonga epai na nzambe te. Bato bazoyesa mitema na bango makasi. Bato bakomi bateti liboso ya nzambe mokili na bango bakomi bateti. Yango liloba na nzambe elobi na nga ete kobongola motema to kokufa. Eloko nini oyo biso bato na mokili tolingi nini? So tolingi kobongola mitema. C'est-à-dire ekoki na biso toyamba bokonzi ya nzambe na bomoi na biso. Pe tondima motinda mina nzambe mutu oyo nzambe tata tindelaki biso. Tondima kolo Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi lokola Seigneur et Sauveur. Toyamba ye na bomoi na biso. C'est-à-dire to wa kobongola motema. Wana to koyamba ye lokola ke marche na biso siko ekoma elongo na ye aya kufanda kati na biso. Afandi na bomoi na biso. Ye abanda ko diriger biso apesa biso forme. Apesa biso forme na ye, tozo forme na ye, tozo lolenge na ye. Lokola awa na Biblia to moni ete bandeko mususu babengaki bango ba chrétien. Bandeko wana babotamaki ba chrétien te mais babengaki bango ba chrétien, c'est-à-dire bakomaki ba chrétien. Bamonaki bango na ezalili ya nani? Na ezalili ya Christ. Bamonaki bango na etambulili ya Christ, elobili ya Christ. Bamonaki bango bizali ya Christ, ba comportement na bango nyonso ndenge bazaya ko réagir nyonso ezalaki ya Christ. Yango babengaki bango ete bato oyo bazali ba chrétien. Bato oyo bazali ba chrétien, c'est-à-dire bazali bato na Kristo. Po bazali ko réagir ndenge moko na Kristo. Yango babengaki bango ba Kristo. C'est-à-dire bato wana babotamaki ba chrétien te. Bato wana bandimaki Kristu lokola mokonzi pe mobikisi na bango. Bato wana bandimaki bokonzi ya nzambe, bokonzi oyo nzambe tata tindelaki bango na nzela na Kristu. Bato wana bandimaki bokonzi ya nzambe, bandimi Kristu na bomoi na bango. C'est-à-dire bato wana babongolaki mitema. Batikaki bizalili na bango oyo ezali komema bango na masumu. Batikaki bizalili wana ya masumu. Bazwaki bizalili ya boyenge bini, bazwaki bizalili ya bosembu. Batikaki bizalili oya mabe, bizalili oyo ezali ko pousser bango na mabe. Bizalili oyo ezali ko pesa bango posa ya kosala kata ngoniso mabe. Batikaki bizalili wana ya mabe. Bakomaki kosala nini? Bakomaki kosala malamu. C'est-à-dire yango wana bazobenga kobongola motema. Kobongola motema c'est-à-dire lolenge na yo ya kibumutu. Lolenge na yo ya kibumutu fo elongwa. Kibumutu na yo wana fo elongwa. Ozwa lolenge ya mwana na nzambe. Ozwa lolenge ya Kristo. Wana yo ozwa lolenge ya Kristo, c'est-à-dire wana yo ozwa lolenge ya Kristo, c'est-à-dire na bongo siko bato bakoloba ke mwana mobali oyo to mwana mwasi oyo to elenge oyo azali chrétien. Po bato bakomona ona bizalili ya Kristo. Alléluia peuple de Dieu. Lolenge na biso lokola ke lolenge ya kibomutu na biso eboyami na miso na nzambe. Po kibomutu na biso bizalili oya kibomutu etindaka biso mingi tosalaka masumu. Tango mususu ozana mwasi na yo na ndako, mais tango mususu mwasi na yo ya ndako, tango mususu ozozwa tante ya kosolisa mwasi no na ndako, mais tango mususu tango nyonso ozopesaka ngo tango mususu na libanda. Opesa tango nyonso na libanda pona kotalaka basi ya bato mususu. Pona kolingaka basi ya bato mususu. Basi baza na mibali na bango. Bango na tango mususu basi wana yo ozoko interesse na bango. Alléluia peuple de Dieu. Bizalili ya lolenge wana eza bizalili moko ya masumu. Pona ebandili na mukili ndenge liloba nzambe ezokoloba na biso nzambe tata tango asalaki mukili, tango asalaki Adamu na Eva. Asalaki Adamu na Eva, bazalaki bango mibali, Adamu na nani na Eva. Nzambe tata asalaki Adamu likangu te. Likangu asalaki te tango wana. Liba nzambe lubi ete mwasi moko mobali moko. Liba nzambe lubi bongo. Soko bakisi mwasi mususu, mwasi wana bakisi azaya yote.
ozo sala na ye nini, ozo sala na ye masumu. Soko bakisi mobali mususu, mobali wana yo bakisi ozo sala na ye nini, masumu. C'est-à-dire bizalili wana yango na eboyami na misu na Nzambe. Bizalili wana ezapi na mabe makasi na misu na Nzambe. Bizalili ya kozala na lukunya, ozana lukunya na mutema na yo. Oza mutu ya kotonga ka bato. Oza mutu ya kotonga ka bato, oza mutu ya songi songi. Oza mutu ya songi songi, oza mobali kitoko, mais siko eloko moko etikali ka eloko moko etikali kati na yo eza songi songi. Fotika siko songi songi. Po songi songi ebongite epai ya mwana mobali. To songi songi ebongite epai ya mwana mwasi. Eloko moko etikali kati na yo eza ka songi songi ndeko na ngai. Oza mobali kitoko, oza mwasi kitoko, oza présentable na miso Nzambe pe na miso na bato. Mais siko eloko moko kaka etikali kati na yo ndeko na ngai songi songi. Songi songi nde yango fotika. Fotika songi songi. Fotika kotonga bato. Fotika olongola lukunya na mutema na yo. Folongola eni na mutema na yo. Eloko tozobenga lokola jalousie. Tant musu ba ebisho sangolwa ke o entel asali boye, o entel azongisi boye. Yo na mutema na yo ebebi, mutema no ebebi pona nini, pona entel asali boye azongisi boye. Jalousie, folongola jalousie, po jalousie ebomaka. So totali na mukana na Nzambe tokomona ete Kaina abomaki ndeko na ye Abel, abomaki ye pona nini, pona jalousie. Abomaki ye pona jalousie, jalousie ebomaka. Jalousie ebomaka ndeko na ngai. Kaina na Abel baumi bale bazalaki ba chrétien, baumi bale bazalaki ba santo. Baumi bale bakendeka kopesa Nzambe mbeka. Baumi bale bakendeka kopesa Nzambe mbeka. Mais c'est-à-dire na bambeka na bango wana yango nde eboteki nde problème. Na bambeka na bango wana nde yango nde Kaina akomaki na lukunya. Pona ndeko na ye. Kaina asalaki nini? Abomaki ndeko na ye pona lukunya. C'est-à-dire lukunya ebomaka. Totika bizalili ya lukunya. Totika bizalili ya kotonga bato. Totika bizalili ya songi songi. Totika bizalili nyonso oyo bizalili nyonso oyo eboyami na miso ya bato. Totika bizalili oyo nyonso eboyami na miso ya Nzambe. Totika bizalili ya bundumba. Totika bizalili ya bundumba, impudicité. Totika bizalili wana. Po nzoto ya mutu basalaki yango pona kindumba te. Nzoto ya mutu basalaki yango pona nkolo. Nzoto ya mutu eza pona nkolo. Yango liyo banzambe kotu musu ezokoloba ete banzoto na biso oyo ezali temple ya Molimo Mosantu. Ekoki na biso to mibulisa. Pote Nzambe na biso yepe azali bule, biso pito mibulisa. Pote banzoto na biso eza temple ya Molimo Mosantu. Nzoto ya mutu basala yango pona kindumba te. Tango musu ndeko na mobali, tango musu yo yebi te. Ndeko na mwasi, tango musu yo yebi te. Ya na ngai, mama na ngai, ya na ngai to papa na ngai, tango musu yo yebi te. Oko akoyeba makambo oyo na nzela ya sango malamu oyo Nzambe tata atindeleki biso. Nzambe tata atindeki liloba oyo, poti liloba oyo eya ko corriger biso, liloba oyo eya ko dresser biso, liloba oyo epesa biso forme. Poti Nzambe tata amoneki ete biso moko lokake biso moko tomikoki yango atindeleki biso liloba oyo. Lolenge na biso ya kibumutu. Nzambe tata amoneki lolenge ya kibumutu ekoki na biso te tozala na lolenge oyo. Foto lolenge ya Nzambe, foto forme ya Nzambe, forme ya mwana na ye. Ni nazo koloba. Totika bizalili nyonso wana oyo mabi. Bizalili oyo etindaka biso na masumu. Ezotindika na masumu lwake okenga osala kaka masumu, wana yosali masumu ali motema na yo ekiti. C'est-à-dire ezali bizalili moko euti epai na Nzambe te. Po bizalili wana ekomema biso pena na kufa. Poti liloba na Nzambe ezokoloba na biso ete lifuti ya lisumu ezali liwa. Lifuti ya lisumu ezali liwa. Nzambe akopesaka likabo ya ofele, likabo Nzambe azopesa ya ofele. Likabo ngo eza nini? Eza bomoi na seko kati na nkolo na biso Yesu Kristo. Nzambe azokopesa likabo ya ofele. Azokopesa ngo ya ofele, ezokute te likabo Nzambe azopesa ngo batu ya ofele. C'est-à-dire Nzambe alobete boya epai na ngai bino nyonso. Oyo bozali ya kolemba. Boya epai na ngai bino nyonso bozali chargé. Boya epai na ngai, ngai na kopemisa bino, ngai na kopesa bino kimia. Boya epai na ngai. Ndenge nkolo azokoloba. Alléluia peuple de Dieu.
So tozotala liloba oyo tokomona ete awa Biblia bazokoloba na biso nini? Bazokoloba na biso boye. Balobi boye. Mukolo moko batu mususu baye kolobela Yesu makambu ya batu ya Galile oyo Pilate abomisaki tangu bazalaki koboma banyama pona kopesa mabonza na Nzambi. Awa Biblia elobi na biso ete mukolo moko batu mususu bayaki epai na nkolo Yesu Masiya koyebisa ye makambu oyo ya batu ya Galile. Biso nyonso toyebi batu na Galile bazali batu ya Nzambe. Batu ya Galile bazali batu oyo balingaka Nzambe. Bazali batu oyo balingaka losambo, oyo bamipesa na losambo. Yango tomoni ete na tina ete nkolo Yesu Masiya ye babengaki ye l'homme de Galilée. Babengaki ye l'homme de Galilée po bamonaki azalaki mutu ya losambo, azalaki mutu oyo amipesaki epai na Nzambe, alingaki Nzambe tata mingi. C'est-à-dire batu na Galilée bazali batu moko oyo bazali kobenga batu na Nzambe, peuple de Dieu, batu na Galilée. Awa na Biblia balobi ete eza na batu mususu oyo bayaki epai na nkolo Yesu Masiya koyebisa ye masolo ya batu ya Galilée. Oyo Poso Pilate abomisaki. Poso Pilate abomisaki batu na Galilée. Abomisaki bango tango nini? Abomisaki bango tango bazalaki koboma banyama pona kopesa mabonza na Nzambe. Poso Pilate abomisaki batu ya Galilée tango bazalaki koboma banyama po bapesa Nzambe mabonza. Po siriwana mabonza bazalaki kopesa mabonza, ezaki mabonza ya banyama. Tango musu mutu na mutu azoya na nyama na ye po apesa Nzambe mabonza, apesa Nzambe libonza. Siko nyama wana bakoboma ngo, nyama wana bakoboma yango pona nini? Po Nzambe akokapela kolimbisa masumu ya mutu. To Nzambe akoyoka mutu wana. Liba Nzambe lobi ete Poso Pilate abomisaki batu ya Galilée. Batu ya Galilée wana basalaki ye nini? Tango musuki basalaki ye eloko te. Tango musu ndeka bazali komipesa epai ya Nzambe, kolukelungi na Nzambe tango nyonso kokotosa bakomandima ya Nzambe. Tango musu na lukunia wana yango tango mususu abomelaki batu wana tango mususu. Yo na ngai toyebi te esika wana ezali entre parenthèses toyebi te. Alléluia peuple de Dieu. Po Pilate ye pina azalaki na forme ya batu oyo azalaki na forme ya batu oyo bayibi Nzambe te. Pilate azalaki na forme moko lokola ya bapakano. Ayibi Nzambe te, ayambaki bokonzi ya Nzambe te na bomoi na ye, ayebaki pe Nzambe te na bomoi na ye Pilate. Yango na tango mususu azalaki kokomporter bongo pona koboma batu ya Galilée na sans cause, azalaki koboma bango kaka bongo, azoboma bango na sans cause. Po azalaki mutu ngolo wake azalaki pina musika na Nzambe tata. Alléluia peuple de Dieu. Awa na Biblia so tozali ko continuer le Nzambe lobi na biso nini? Awa nkolo alobi nini pona batu wana o bamemeki esango batu ya Galilée? Nkolo alobaki nini? Réponse ya nkolo ezalaki ndenge nini? Nkolo alobi boyi. Yesu azongiseli bango. Lokola batu yango ya Galilée bakufaki ndenge wana, bokanisi te masumu na bango eleki oyo ya batu mususu ya Galilée. Nkolo alobaki ete lokola batu ya Galilée oyo bakufaki lolenge wana, bakufilaki ndenge wana epai ya Poso Pilate, bino bokanisi ete masumu ya batu ya Galilée wana, yo kanisi masumu na bango eleki ya batu nyonso awa na Galilée, bokanisi ndenge wana? Bokanisi masumu na bango eleki ya batu nyonso te ndeko na ngai. Batu mususu baza na Galilée awa bazana masumu kutu ya koleka batu wana. Masumu na bango eleki ya batu ya Galilée te. Kasi nkolo azoko continuer koloba. Nkolo alobi nini? Nkolo alobi ete te, kasi na lobi na bino, soki bobongoli mitema te, bino nyonso bokokufa kaka lokola bango. Nkolo alobaki ete na lobi na bino, soki bobongoli mitema te, c'est-à-dire bino nyonso na bino pe bokokufa kaka lokola bango, lokola bato na bakufaki, bino pe bokokufa kaka lokola bango. Soki bobongoli mitema te, soki boyambi bokonzi ya Nzambe te na bomoi na bino, soki boyambi motindami ya Nzambe te, mutu oyo Nzambe atindelaki bino, soki bondimi ete na bomoi na bino, soki bondimi ete lokola mokonzi pe mobikisi na bino, lokola Seigneur et Sauveur na bomoi na bino, soki bondimi ete bino pe bokokufa kaka lokola bango. Lokola batu wana ndenge nkolo alobaki.
Alléluia, peuple de Dieu. Si tu as continuer to komona awa nkola lobi nini. Bongo batu zomi na mwambe ya Jerusalemi oyo bakufaki tango ndaku ya Silowe ebukanaki. Bokanisi te mabena bango eleki ya batu mususu nyonso ya Jerusalemi. Te kasi nalobi na bino soki bobongoli mitema te bino nyonso bokokufa kaka ndenge moko. Alléluia, peuple de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, ah on mudazo koloba. Kola lobi nini? Kola lobi ete bokanisi bozo kanisa nini? Bokanisi lokola ke bokanisi nini? Lokola bon batu zomi na mwambe. Lokola batu zomi na mwambe 18 personnes oyo ya Jerusalemi oyo bakufaki tangu ndaku munene ndaku mulayi oya Silowe ekweyaki tangu ekweyaki bango bakufaki. Bokanisi ete batu oya Jerusalemi bokanisi ete mabena bango eleki ya batu nyonso awo na Jerusalemi. Bokanisi ndenge wana eza bongo te ndeko na ngai. Ezali bongo te. Eza bongo te. Eza te mabena bango eleki ya batu nyonso. Kola ba ete bino pe bobongola mitema. C'est-à-dire bino pe bobongola mitema. Boyamba bokonzi ya Nzambe na bomoi na bino. Bondi makolo Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na bino. Boyamba ina na mitema na bino. Afanda na mitema na bino. Bo changer ba caractère na bino. Botika masumu. Masumu bino bozali kolinga botika masumu. Bosalaka boyenge bini. Bosalaka bosembu. Botika bizalili oyo nko. Botika bizalili oyo mabei. Bosalaka malamu. Bobongola mitema. Parce que bon limité maté bino pe bokokufa kaka lokola bangu. Alléluia, peuple de Dieu. Lelo awa na mukili na biso na se awa lelo awa tozana coronavirus nde ezoko frapper to yebite yona nga to yebite ndeko. Soki ezali kanda ya Nzambe to ezali pe kanda ya Nzambe te soki pe ezali pe ete batu basili ko sala yango yona nga to yebite. Tozana point interrogation place wana biso nyonso to yebite. Me basakoli mususu basali na Nzambe mususu bazoko sakola pe bazoko teya bazoko loba na tango na kala pe Nzambe tata tango Pharaon mukonzi ya Egypte azali ko boya ko libérer bana na Nzambe bakini ko kumisa Nzambe na bango Nzambe tata na biso a frappaki Egypte na ndenga mukite abeteki Egypte abeteki Pharaon yena batu na ye. Batu musu bazoko lobata musu ezali fimbu ya Nzambe. Mutu na mutu azana explication na ya azoko pesa na situation oyo tozana ngo ya coronavirus. Mutu na mutu azana ide na ye azali ko pesa. Yo nanga to ibite wone za mabomba mi ya Nzambe. Poti loba Nzambe lobite oyo ebomba mi eza ya Nzambe. Oyo ezo mona na bonde ya onde ya biso. Alléluia, peuple de Dieu. Nazoko loba na pokwa oyo nazoko loba na mutu moko. Nazoko loba na epai na yo yaya na ngai mobali. Epai na yo papa na ngai. Epai na yo leki na ngai. Epai na yo grande sœur na nga. Epai na yo mama na nga. Epai na yo leki na ngai ya mwasi. Nazoko loba epai na mutu moko oyo akoko koyoka mateya oyo. Oyo akoko yoka ba exhortation oyo. Nazoko loba epai na mutu moko ndeko na nga totika maseki. Totika maseki. Totika osala maseki na monde oyo tozo vivre. Pour monde oyo ndenge zo kendela yo nanga to ebite. To ebite ndeko na nga. Pour le monde oyo ndenge zo kendela yo nanga to ebite. Tozaki na batu mingi awo na mukili na biso batu mingi to yebanaki na bango. To sololaki na bango to sekaki na bango me batu mingi lelo batiki biso baza susu na bomoi te. C'est-à-dire batu wana soki ba préparaki vina bango avant scandale oyo ekoma la bango soki ba préparaki vina bango yako yamba bokonzi ya Nzambe yako ndima nkolo na bomoi na bango soki ba préparaki vina bango ndenge bakei kuna bakei na esengo ndeko na ngai mais soki ba préparaki vina bango te ndeko na ngai ndenge bakei kuna na ebite so bakei wapi na ebite ndeko na ngai so bakei wapi. Poso ki awa na mukili na biso ya se awa place Nzambe tata
na mukili na biso a pesa nzambe data a tsai biso pona kotala biso liwa ke banani oyo balingi ye banani oyo balingi ye ti nzambe sila biso awa pona atalela ka biso awa pona kotala pona atala bolingo na ye oyo biso lozana ngoi pai na ye atala ngwa na si banani oyo balingi ye na banani oyo balingi ye ti. C'est-à-dire awa na mukili awa nzambe tse biso soki olingi nzambe te c'est-à-dire olingaki nzambe te awa na mukili lelo ozongisi souffle de vie epai na nzambe ndeko nanga yo okende wapi ndeko nanga esika nini yo okende po liloba na nzambe lobi ete liloba na nzambe ezoloba biso na mokanda na baapocalypse esengo na bakufi kati na nkolo Yesu Masiya bato oyo bakufi kati na nkolo esengo na bato wana pote bakei kopema bakei na lieu de repos bakei kopema bato wana esengo na bato wana oyo bakufi kati na nkolo dekola ke ayebaki te briske mali wa ezuye azali kati na nkolo azali kati na kobanga nzambe azali kobanga nzambe ayambaki nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na ye akomaki mwana na nzambe. Alléluia peuple de Dieu. Po mutu azokoma mwana na nzambe mutu akokoma mwana na nzambe na effort na ye moko te mutu azokoma kaka mwana na nzambe soki oyambi bokonzi ya nzambe pe ondimi nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na yo na simande nzamba kosala yo lokola ke yo koma mwana na nzambe yo kota na famille ya nzambe soki bato na bayambaki nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na bango ndenge bakei wana bakei kopema mais soki bayambaki ye te ndeko na ngani ndenge bakei wana bakei wapi oyo eza mutu na ngani ndeko na bino nazotuna soki mutu ayoki liloba oyo s'il vous plaît soki mutu ayoki liloba oyo soki mutu ayoki ba exhortation oyo ndeko na ngai partager liloba oyo epai na bandeko mosusu soki eye na video na yo kobomba yango mpona yo moko te kofase yango pete mais partager yango mpona bandeko mosusu ekoka kosunga bandeko mosusu. Alléluia peuple de Dieu. Bandeko wana bakei wapi ndeko na nga mpona bango sikoyo ekomi lokola mpona bango lokola ke mission nzambe tata atindelaki bango awa na mokili mpona bango esili bandeko wana basili kokufa o batiki biso mission na bango wana na mokili esili bakozonga susu te mpo baya korepare na nzambe bakozonga lisusu te mpona bango esili soki ondimaki bokonzi ya nzambe wana ndeke ondimaki bokonzi ya nzambe mpo ondimaki motinda mi na nzambe wana ndeke bakei nde baza ya kosepela mpe baza ya kopema mais soki bandimaki bokonzi ya nzambe te bandimaki mpe mwana na nzambe te oyo ayaki mpona kokufela bango oyo ayaki mpona kokufela biso soki bandimaki ye te mpona bango ekomi trop tard ndeko na ngai ekomi trop tard yango oyokake mutu akomi mitelengano. Alléluia peuple de Dieu. Yango nazolendisa ndeko moko awa na poko na lelo ndeko na ngai mpona biso toza na bomoi ezala biso trop tard te po nzambe na biso liloba na nzambe lobi ete nzambe na biso azali nzambe ya bato oyo baza na bomoi ndenge asilaki koloba epai na Moïse alobaki epai na Moïse ete ngai nazali nzambe ya Abraham nazali nzambe ya Isaac mpe nazali nzambe ya Jacob oyo nzambe tata apesaki kombo ya Israel alobaki ete ngai nazali nzambe na bango nazali nzambe ya bato oyo baza na bomoi c'est-à-dire yo oza na bomoi lelo oyo occasion oyo epesameli yo ya koyoka sango malamu oyo ya koyamba bokonzi ya nzambe ya kondima nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpe mobikisi na yo ochange caractère ochange bacaractère otika mabe osalaka malamu otika masumu osalaka boyenge bini epesameli yo ntango oyo epesameli yo mpo ozana na bomoi ozana na bomoi occasion oyo epesameli yo ndeko na ngai kolekisa yango kaka na pamba kaka boyi te olekisa yango mpo soki olekisi yango na pamba ndeko na ngai soki lobi liwa ezwi yo soki ezwela yo wapi ndeko na ngai ekoma trop tard mpona yo. Alléluia peuple de Dieu. Po ntango mosusu nzambe tata akolakisa yo filme mobimba filme na yo banda yo botama kino yo osali vie kino yo kufi ozongisi souffle de vie epai na nzambe akolakisa yo tala frère oyo tala mutu oyo azali koloba na part na ngai message oyo eyaki na portable na yo eyaki na télévision na yo mais yo omonaki yango mais onegligeaki yango nzambe akolakisa yo na mokolo wana ndeko na ngai yo okosuka wapi na miso na nzambe okosuka wapi yango ndeko na ngai tosalila ntango mikolo esili mikolo oyo tokomi mikolo mabe
Kolo alobaki epai na bato o bayelaki esango oyo. Mais lelo nkolo azokoloba yango epai na ngai na yo. Liwa ki tobongola mitema. Tobongola mitema. Poso tobongoli mitema te biso pe tokokufa kaka lokola bango nde bango basidi kokufa biso pe tokokufa kaka lokola bango. Po mutu akotikala éternellement awa na mokili awa ya se azati. Biso nyonso tokokufa. Mais mutu na mutu akokufa na tango na ye oyo Nzambe tata abungisa. Alléluia peuple de Dieu. Liba Nzambe lobete nkolo Yesu Masiya azoloba boye. Soki kutu ye nzete ya mobesu. Soki nzete ya mobesu, soki kutu ye kutu nzete ya mobesu akufaki. Kasi na mukolo na misato Nzambe tata asekusaki na bakufi. Pona elonga na biso po biso to ko kozwa elonga. Po apesa biso bomoi. Soki kutu ye kutu akufaki, ebongo yo na ngai ndeko na ngai. Biso oyo banzete ya kokauka. Est-ce que yo bina okotikala éternellement na mukili oyo? Est-ce que okokufa te? Yo po okokufa. Ya onde salila tangu ndeko na so oyoki message oyo kokanga mutema na yo te. Bongola mutema. Ndima bokonzi ya Nzambe pe ndima mwana na Nzambe na bomoi na yo. Po yo koma mwana na Nzambe po yo oko wakubika. Okufa te kasi obika. Alléluia peuple de Dieu. Poso totali na mukana na Jean awa balobi na biso nini mukana na Jean bazoko ba na biso. Mukana na Jean balobi na biso nini natanga ngona lombango nyonso po ibaga awa ya kokata. Na mukana na Jean balobi na biso nini awa nkolo azali koloba na Marthe. Nkolo azali koloba na Marthe ndeko ya Marie. Nkolo azali koloba na ye nkolo Yesu Masiya azali koloba na ye. Nkolo Yesu Masiya alobaki nini? Nkolo alobi na Marthe boye alobi boye. Yesu alobi na ye ngai nazali mosekwisi pe napesaka bomoi. Nkolo Yesu Masiya alobaki epai na Marthe ete alobaki ete ye azali mosekwisi. Ye asekwisaka bato pe apesaka nini? Apesaka bomoi epai na bato. A continuer koloba mutu oyo andimi ngai akozala na bomoi ata soki akufi. Mutu nyonso oyo andimeli ye, mutu nyonso oyo andimeli Nkolo Yesu Masiya lokola mokonzi mpo mobikisi na ye awa na mokili nde toza awa na se. Soko ondimeli ye ezala kutu yo okufi okozala na bomoi. Okozala na bomoi ndeko nanga po ye moko mutu alobi liloba oyo. Liloba oyo ezali fondé te mais ezali makomi ya Nzambe mbiso ezokoloba na biso abike ezala kutu yo okufi. Ezala kutu nzoto oyo ekufi. Bazomona ke physiquement nzoto na yo ekufi bake kokunda yo. Mais ye bango ke Nzambe tata akosekwisa yo. Nzambe tata akopesa yo bomoi. Oyo okozala na bomoi ndenge Nkolo Yesu Masiya alobaki. Po ye nde mutu asekwisaka. Ye nde apesaka bomoi. Okobika ndeko na ngai. Awa azoko continuer koloba lobi nini? Mutu nyonso oyo azali na bomoi na ndenge andimeli ngai akokufa ata mukolo moko te. Nkolo Yesu Masiya alobi ete mutu nyonso aza na bomoi na ndenge ondimeli ye yo okokufa ata mukolo moko te. Mukolo moko te yo okokufa. Soki yo okokufa na ndenge physique na ndenge nzoto bopo nzoto oyo etangama kokufa. Mais yeba oke Nzambe tata akopesa yo nzoto mususu nzoto oyo ekufaka te. Nzoto oyo ekukana na ba ange ya Nzambe. Nzambe tata akopesa yo nzoto wana. Ndenge Nkolo Yesu Masiya ye aza na bomoi yo pe okozala na bomoi. Po liloba na Nzambe lobete batu nyonso oyo baza na mulongo ya Adamu ya premier Adamu batu nyonso baza na mulongo na batu nyonso na basengeli kokufa po Adamu ye akufaki. Mais batu nyonso oyo baza na mulongo ya Kristu Yesu batu nyonso oyo baza na mulongo na ye batu nyonso wana basengeli kosekwa batu wana bakosekwa po te Kristu Yesu ye pe asekwaki. C'est-à-dire soki ondimeli Nkolo Yesu Masiya na bomoi na yo lokola mokonzi pe mobikisi na yo soki okomi mwana na Nzambe ndeko na ngai okosekwa. Olinga te okosekwa. Tambolaka na kobanga Nzambe bungisa marche na yo na Nzambe okosekwa ndeko na ngai pona kozwa bomoi na seko. Pona kozwa la vie éternelle oyo Nzambe tata na biso abungisela biso okosekwa. Yango te sango malamu oyo ndeko na ngai yo yoki yango na bondi leo na bolingo ya nkolo. Partager sango malamu oyo partager yango epai na bandeko mosusu oyo pe bakoki susu kozala édifier na liloba oyo pote bako bakobika pote bakufa te kasi bako bakobika po eza na lolenge mibali ya kokufa ezali lolenge mibali c'est-à-dire ezali na kufa mosusu ezali kufa ya lifelo c'est-à-dire kufa wana ezali kufa moko ya éternellement kufa wana oyo ezali ya seko na seko kufa lifelo po yo kene na kufa lifelo te c'est-à-dire ekuki na ona tangu oyo ndenge oza na bomoi
obongisa vie na yo awa. Pona lelo ba exhortation na biso ya sango malamu ya liloba Nzambe tosilisi yango awa. Nzambe tata apambola yo ndeko mwasi ndeko mobali oyoki liloba oyo. Abatela libota na yo, abatela bana, abatela ba entreprise nyonso bina ezala malamu na kombo na Nkolo Yesu Masiya. Tokobondela pona kopesa Nzambe tata merci oyo abandeki na biso lokola alpha pe asukisi na biso lokola omega. Seigneur Père de gloire, te péché au merci pour Dieu ozali malamu kombo na yo kumisama kombo na yo ezala lokumu. Seigneur ozali Nzambe malamu obandeki na biso lokola alpha pe osukisi na biso lokola omega. Oyo nyonso tosili kosola na bandeko na biso Nzambe tata ezala oyo ekofanda na mitema na bango Nzambe bato sali liloba na yo Nkolo pote mokolo na suka bazwa bomoi na seko mokolo na suka babika bango bakufa te kasi babika pote yo ozali Nzambe malamu oyo okolingaka biso yango tindelaki biso liloba oyo pote opesa biso bomoi na seko. Topesi merci pote ozali tata ya malamu tata ya bolingo zona yo lokumu kembo oyo nyonso tosali esika oyo ezala mpona lokumu na yo Nzambe na kombo na yo le roi des rois, le seigneur des seigneurs, notre Seigneur et notre Sauveur. Na kombo na yo Nkolo Yesu Masiya nde na bondeli na kondima na lobi merci Seigneur. Amen. Pona lelo ba exhortation na biso ya sango malamu ya liloba ya Nkolo tosilisi yango awa. Nzambe tata apambola biso nyonso na kombo na mokonzi Yesu.